Bokoto, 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 yangonde makambo, yalora sokokonde makambo, yalora sokokonde makambo, bokoto, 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 les peuples de Dieu, l'air est grave, l'air est grave, l'air a sonné, il est temps, yakukanga bandoki nyoso ya Congo, tokangi bandoki, tokangi ba vampire. To beteli bango teni militaire pour les aller 13e jour ya ultimatum ya Félix Tshilolo, il doit démissionner na pouvoir sataniste. Bokoto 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 ya lora sokokonde makambo oboye osali mokili na yo. Bokoto, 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 bokoto. L'air est grave, l'air est grave. Plus que grave, l'air a sonné. Il est temps ya ko débarrasser na ba tribaliste oyo ya IDPS. Ba criminels, les assassins. Bando ki bo samwe. Bokokawa yambo te. Yona no kokawa yambo. Bon, mon Seigneur, Dieu Tout-Puissant, zo bête abino, pouvoir à Makila, bandoki, ba vampire, les vampirés, bandekonyo so bozan à France, ban à France, ba jeune à France, il y a 18 ans, 19 ans, 20 ans, 25 ans, bokoto, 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 l'air est grave. Tant qu'on a bandai koeb sabino, l'air est grave, botia ki tembe. Nzambe utilisera kaka moto. Nzambe utilisera nzetete. Nzambe ako utilise kaka moto. Na siècle moko, phénomène moko akuya, pona ko libérer mboka wana. Ko kangola bato. O bazalaki na minyololo. Bato bazalaki inconscient, baza conscience. Bato bazalaki inconscient. Ba se repentu. Peuple de Dieu, bo se repentu. Bo linga mabele ya Congo. Bokota à la ba distraction te. Bokota à la bilula lula te. Bokoto na ba toye ba. Bazo ya la ba tribaliste te. Ba mensonge. Ba lokuta. O ezali likambo ya mabele. Ezali kambo ya bangala te. O ba luba te. Ba kongo te. Ba ndundu te. Sit ki vute ki sangani te. Kindu manye mate. Équateur te katanga te kita ezali kambo ya mabele itimatom to pesi tshilolo 15 jours lelo ezali 13e jour bana kisasa bo se prepare bana njili kimbateke maluku kikole bo se prepare bana lemba matete yolo mombele bo se prepare bana bandale selembao Ngiringiri, Kasavubu, Komina Kisasa, Barumbu, Kingabwa, Limete, Yolo, Matete, Lemba, Cité Salongo, Monga Fula, Cité Mama Mobutu, Mbinza Telecom, Mbinza Pigeon, Mbinza Ipen, Mbinza Delvo, Bo se prepare, Gombe, Bo se prepare, Congo ezali abatu chite, Congo ezali mabele abatu chite. Bo finga, bo loba, bo kosa. Congo ezali ya batuti te. Groupe moko ya batuti 6. Ba kukanga biso en otage. Ba yaki na babote ya mbula. Mitu ya koma misongo. Luka bato okaba. Luka bango ba otani letre kuna na Somali. Ba ye babote li richesse a Congo. Ba estremine biso. Groupe ya batribalise moko ya IDPS ya village ya. Et tel Tshisekedi na mona na ye, na mama na Marthe, Félix et Tshilo, le bourruque de naissance, il est très, oya fini ba diaspora bin, oya ko mekana ba ko kuta alena, djela Félix oza rien, nzamba emilie yo, ba koko na biso ba emilie yo, to bambi yo mabanga, to sambu isi yo, kongo eza ya yote, oza rien petit, il est très bourruque, na fini yo, il est très millième fois, Bourouk inconscient. Zoba. Tilolo. Bino tout. Oh, vous allez la semaine. Bon, ça n'a rien.
boko salaka nga eloko te motako bomanga zate ngai nazali libérateur. Le Congo sera sauvé, le Congo sera libéré. Ezali mabele ya bakoko na ngai. Nana droit ya kobundela mabele ya bakoko na ngai. Naza kobundela batabandu, baluba nyonso nazo bundela bango. Batabandundu, batakasa kisangani kindu Equateur, ngaza Congo, ngaza carte ya Congo. Bokoya na batribaliste te, bomote nzamba kofondre bino. Bana nanga Cédric Boketu mwasi na ye Moluba Tiamala. Chancela vi mobali na ye Moluba. Bokolo banangani. Petit papa mwasi na ye Moluba Mongo. Talandenza basali force. Nana bakoko baluba na kata ndaku nanga. Boko kangate nana makila na bino 50%. Boko kangate atabo evoke. Boko kangate nzambe nanga zali. Papa Kimbango azali. Patrice Emery Lumumba Zali, président Kasamuba Ali, maréchal Mobutu Zali, cardinal Malula na cardinal Tshuba Zali, mama Kipavita Zali, mama Ano Sanzo, oya mata likolo mwasi ya bamongo basakusu, molimo nzambe zoya mata lokola eli, boko kangaite. Ba papa Diangenda tu bazali boko kangaite. Ale moloto bazali, Rossi Mukenda Zali, Papo ya bota rosi muke ni bazako mona. Ba mikuwa tuwe kufa ya bakoko na ngana bakasai na baikwater na babandundu. Likola bakatuye oye tonga mibana ba jekamino bolia ba diama. Bobi batu basala bakufa lango bakata bango maboko bakoko Equateur. Po batonga Congo mobimba. Bokoko kangaite Félix oza petit. Il est très bourrique. Tu connais rien. O vimi, kingwane vimi na makilo zo tambo la na liwa. Idiot. Bino boko kanani. Nani zabate ngaye. Po peple na ebo. Bo nyokoli peple wana. 60 ans ou 59 ans. Bo koti sa peple kongole. Bo kangaba ngo. Po ba se defendre te. Yango bo melisi batako. Ya kisasa masanga. Moyeba bebate bako bima na libulu wana. Bozo futa ba pasteur, ba mukuna, ba Marcelo, ba Kakenza, ba mamba sikatena, ba denilese, ba pasteur tu. Bozo korompre bango po balo ba verite te. Menzamba ko utilize moto moko meme na musika. Bobi revolution ya Iran. Do motafa a se refugia kana kata France. Mazoti na ba cassette na ba message révolution salema bo matabo kita Félix et Tilo le bourrique de naissance ozana itimatom ya 30 15 jours 10 jours à 15 jours okozwa grand soulèvement na kisasa grand soulèvement awa na kati Europe nana kubange loko mokote o monnet gouvernement belge te ba ide biso to komitino 15 mètres à 20 mètres. Aujourd'hui, ma mère qui te voulait, aux opères à mire, n'a pas drapeau, chantier, aux opères à chantier, sonne. Tu es milieu, tu es mis à Kyoko, Keba, Keba petit, ou petit à Mouké, Ba Rwandais, ba Bomi batu, ba Nyokoli batu, yo, ok, au Fouka, ma pauvre personne, tapis rouge, au tambour en avion à Ba Rwandais, Rwandaise, aux tambour en avion à Ba Rwandais. Boko koka Congo te. Toko mwana bisola mino verite za kote wap. Yako na beleli merci na ba diaspora ya France. Na Paris. Ba diaspora ya Belgique. Boko ta na distraction te. Boko to bazolo ba pola waya mbote. Boko ta te verite. Jésus Christ ayaki na verite. David ayaki na verite. Papa Kimbangu. Verite contre Léopold. Léopold de Souka nango Congo mi liberaka le 4 janvier 1959 na discours ya président Kasavu ya Bako match zalaka Congo kozala libéré Congo la kozala esclave te bino groupe ya ba Kasaye obozala sima ya Rwanda bino bofuka mela ebo adoré ebo kumisaye etali boketu ya mbote etali ba majorité ya bande kwa Kasai o baza contre Félix te
Vous croyez beaucoup séparer ma Congolais, beaucoup séparer Bisso, et simiter Betty Poto. Tout bozo sala zéro, zéro, zéro. Et l'autre exacte, n'a pas le même vérité en face. En face, ma cambo ma Congolais, ma banane au Kokolobate, n'a pas le peuple Congolais. Nazali guerrier, naza na aura, nazali moton zabate, wana. Pour la vérité. Tout le mensonge, tout le l'okuta. Et l'amba est rouge, tout le monde est rouge. Il y a noir. Félix est très très criminel. A Teki Congo, il doit payer. Il paiera cher. Il paiera cher. Il y a un autre pays, Congolo, Bazana, Allemagne, Hollande, Luxembourg. Il fait beau un message. Exactement, il y a une émotion là-dedans côté. Si vous avez 1 million, vous avez 1 million pour le Congo. Tant que vous avez 1 million, vous avez 1 million. Si vous avez 1 million, marche, c'est marche. Et pour le Mabélé, vous avez 1 million, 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 vous avez 1 Bolinga te tribu mosusu e domine balu baba koki ko domine batabandu te batabandu ndu bakoki ko domine balu bate balu baba koki ko domine bataba Congo te bataba Congo bakoki ko domine balu bate batasid kivu nord kivu bakoki ko domine batakisangani te batakisangani bakoki ko domine sid kivu nord kivu te bande ko katanga bakoki ko domine batekwater te batekwater bakoki ko domine bakatangete batakisasa bakoki ko domine Congo te. Congo appartient à tout le monde. Nous tous nous sommes les Zaïrois. Ya lora sokoko ne makambo tokolo bana bino en face tokolo bana bino clair clair Eli kabato marche ba mote bino bokalisa kinini poto ya bino poto ya bino bokubangi sabato bato tokobo mayo tozoluka tobo bobo manga kanamba boma bino le 19 septembre bo marche te bato na bino basenga i marche kuna la kisasa ba marche te ba Rwanda ba pekisi bango babi to pekisi bino pouvoir bolingo marcher dessus ba boma bino lokola banyama kanamba boma bande konanga na kasai chef wa kabina sap na mona bino bosala ba video te ese bino bosala ba video bolingi bokoti sa distraction tribaliste bolo bakio tala boketi wa yambo ayaki atelemi nana ko beto mama et puis oza mama ko botinga ma sange lokuta bato ba beto na 10 heures na tomo na ngo okay o te poudre na peric okay fete ya roi na bino tsuki ozo banga mona no Félix ala bokonji di kolo na bino mais pas na di kolo na ngai Félix azali roi na bino pas roi ya Congo azali président na bino ya clan. Il y a ba tribaliste, pas ya Congo. Congo to ebi ete, c'est traître, criminel, assassin. To ko pendre ye likolo ya mabele. Vous jouez avec les gens ou quoi? Yalora sokoko. Oh, yalora sokoko. Yalora sokoko abanga, abanga binu, bozana lokoni. Est-ce que Pema yalora sokoko ya ba Congolais au bazan en Norvège, Italie, Espagne, Danemark, bino clan ya ba tribaliste ya IDPS motobosimbiam et l'autre côté Nzamba Betty Félix et Libanda bo choué. Boke ko sa la fête na bino mercredi le 18 octobre bino bino na bino minoko amboka. C'est une humiliante. C'est une humiliante. Vous êtes humilié. Bola qui si ma tribaliste. To boy bino, ba clan. Congo appartient pas ya clan. Congo, comment la koba? Congo est zapona, batomoko se terre, moko boite. To la besoin communauté. To la besoin clanté. Peuple congolais, ba congolais, vous en a Brazzaville, na Pointe-Noire. Gabon,
Angola na Luanda pa ya lora sokoko, Côte d'Ivoire, Cameroun, Togo, Bénin, Nigeria, Kenya, Uganda, côté ba congolais bobima nonso, l'air est grave, plus que grave. L'air a sonné la zone de tenue militaire. Bokomo, tozon sabino itimatom. Grand soulèvement populaire. Do banayan, banayan di li bozila nano, to kota nano, on est qui to motivé peuple que wayambazali, na ba komanda iso, na ba di bolombo, na ya lora sokoko na finance. Ya lora sokoko, membre officiel, ya peuple mokonzi, bo ki loko. Bokasem soto ozala mandia, to mandia rasima ba politicien. Non. Tozo mouni la mabele, toza la bezo ba to bazo ka ba ya lora sokoko, soki bozali bo bima, to boi makabaku, bata makanase. Ya lora sokoko za moitié angolais, moitié congo, mais Congo est pesa et vie. Moi na ye ali boso, tanga moni mokila mona ki amona Congo. Soka pa mwami, ako souteni motako banga, ya lora sokoko banga ruberwa. Abanga Moïse Mwarunga boda zoe, na Félix, il est très, Félix, Oza, il est très bourrique, info rien. Tu connais pas l'histoire du Congo. Ce que vous avez l'histoire du Congo, vous avez l'histoire du Congo. Il fallait te débarrasser la batouche. Vous croyez quoi, vous, les gens de IDPS, les clans des villages de Félix et Tchilolo, les corbeurs et Renan. Beaucoup timidez, battu. Bokalisa biso toya na mabela ya Congo koti kabino. Bokalisa biso toye po bo bangisa biso botia teni militaire na kombo tata Nzambe na kombo ba koko na ngai. Bokozala humilié. Yamona merci Seigneur Dieu tout puissant, le créateur de ciel la terre. Tata Nzambe opesa biso mabele po peuple congolais azali esclave amotuta kufa lokola nyamate. Tout le monde a un poteau, un tambour, un élevage, un salaire bilanga, un bâtiment, un pâtiment, un bango, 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 un miliki, un bango, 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 Onyo sakoya ko teleme la libération à Congo, tata Nzambe, nga na kozwa puissance. Oh papa Kimbangu azalaki nango paza nango, na ko teleme na nkombo wa basala Nzambe ya mokili mobimba. Oh ba yaka po na ko sauver humanité, nga na ko teleme. Na beleli Yesu Masia, mwana ya tata Nzambe, na beleli papa Kimbangu, Alain Moloto, Floribert Tchebeya, Fidel Bazana, Cédric Nyaza, Pasteur Lukusa, Rossi Mukenichimanga, Thérèse Kapangala, Dani Boteti, Général Ngwala Paz, na Général Bekazwa, Floribert Tchebeya Baza, na Arma Tungulu, 428 morts na Maluku, massacre ya Kasai Chef Akamuna Sapu, massacre ya Yumbi, Bakongolo, tout Bakufin, Bazo Kufa na Beni, na Butembo, na Bunya, Ituri, partout Bakongole, Bazo Kufa, Bamakiloni fait bima dans 15 jours. Djambe, donne-moi la force spirituelle, donne-moi la sagesse. Na sengi kaka sagesse, tata Nzambe. Na sengi elokomusu na se amoete. Sagesse, aura. Malobo tchaki na Jérémy, na papa Kimbangu alobe la ba Belge, malobo tchaka na ba Jean-Baptiste, malobe la ka Hérode, ya ba Bram, maloba ya ba sali tout ya Nzambe. Ezala, bazala ki Mindele, ezala, bazala ki Arabe, ezala, bazala ki Afrikaine. Comme on a bango basali anzan. Yangwana, peuple congolais, na lekiawa, pona, na remese, ba mamo tu, na bandeko tu bontaki, nombre tu zala kira tokomaki, na dimension mystique, dimension spirituelle. Bino bosomo na nombre la men, nga na mona ki tu zala ki plus de 200 000 congolais, mokolona ya, les 17, parce que force tu zala ki dango, Tolia kite, tomela ki maite nga na ekomela, koka soki na ba 19h, 18h30, lomba tomo na bimi na ndako na le lo kote,
makolo pasite hermono ka mwa makolo pas nokai makolo pasite batotu na ba mama makolo pas ezala kite nzale ezala kite. Quelle puissance, hein? Puissance ya nzambe, puissance ya bakoko na biso, puissance tokotika la ini soki bino bozoya na secession na tribalisme pour na kuluka ko séparer Congo kuluka bobo manga boza petit. Vous avez petit beaucoup quand vous êtes. Est-ce que vous avez dit que vous avez dit que maman a dit que vous avez dit que vous avez dit que maman avez dit que maman avez dit simba vous maman dit que vous avez dit que maman avez na que vous avez dit batate. Vous avez dit que vous avez dit naza un homme douceur, mais na makamba Congo ne la le kakawa na le kaka na muli monza meta na uti na chambre na kiti na zalaki na eloko mosuta na zoloba nzambe apesinga sagesse peuple congolais fe bolongo la paix bolongo la kubanga ba rwandais ba sa groupe moko a 6 personnes bakanga tout na ba diaspora na bato bazana Congo en otage. Quelle sorte de peuple? Boza peuple andengeni peuple ni ba ko changer te peuple ni no bozo kate. Il fait beau yoka mon ngongo en Zambé. Il fait tout sauver ma bile à Congo. Il y a un moment là, tu es militaire. Félix et Tchilolo, à Kokuta la Nayango, à Kokuta la Nayango, soka démission. Bozomo na blague, les gens de IDPS. Des gens de Gaza, lobby, kanambe, na batoune, bazalaki na réunion nae. Nga la rouboumae, te mota rouboumae, moto asida ki ba kor nae. Mota rouboumae, la bino rouana, bino zali ba rwande. Bangomi balé ba ko perdre kanambe 1 akutika ka Félix Atonga kongote passe voilà passe dans toi on a passe à 12 millions ton a passe à Congo passe ko bakisa malisus obomona na noté makelelo mutura nana ebi Félix te lokuta muyibi masange hein makambo tu bonzo ba discours ne no soloba. Ata moko asalate. Talasko, boyeko yeba sko, qui est Félix et mon Etienne Tshisekedi, na mama Marthe, lokuta. Soko moni mwana, mwana zo memi mboka na wana tafe, mama na za kwa kibiso doye mandoko kola, soye mama lobina nga kubimate na kubimate, c'est le mensonge. Famille a lokuta ya miyibi. Hein? Famille a miyibi. Bobane koli ya Jordan zonga, yaya ya loka sokoko Jordan. Papa Mbemba Saolo n'a pas découpé ça. Papa Etienne Tshisekedi, 60 000 dollars chaque fin du mois. Abenga Mbemba Saolo, tu es mon frère. On a papa Etienne Tshisekedi. Boya poto na mbongo RSI, tata la bina zalaki PDG. Bino bo souffra. Bino bo souffra. Boya kaka mbongo souso la Congo, souso la Congo. Ti le lobo memi batu bakufi na idéologie na bino. Le lobo nubo memako. Non, on peut pas accepter. Pas de blague, pas de stop, stop ya Laura Sokoko Azoya, stop, stop Laura Sokoko Azoya. Tala mama bo lokuta, hein? Oh, boketa zala ki wana, apesika mokongo, alobi beta liba yeyo, bo beta emu. Oh, pourquoi mama ko beta lokuta, batuba beto 20 personnes. Ata 5, ata 2 mama. Et puis, bah, on obéit toi, pourquoi? Hein? Ou assis, ben, amis, surtout, aux mamans, aux alliés, c'est normal, aux alliés, village, mon co, na, Félix et Tchilolo, c'est normal, ou adoré, Rwanda, mais surtout, adoré Zambé, et puis, bah, coq, on a mis, et puis, ma belle, n'a mis, c'est sacré, na vie humaine, n'a mis, yibanga mbongo, voiture, ma belle, salé, ma guine, n'a mis, famille, tu sais, qu'elle était, Mabele et celle qui dans l'iloba ya Nzambe. Mobuta zalakana alekana. Kasavu alekana. Lumbumba kende, Moïse Tshomba kene, Nguz Kadubana kene, Munguruja kakufa, Pinga kase na kufa, Bombo kakufa, Kiti makufa, Zaidi Ngo makufa, eh? Abe Malumala kufa, Kakudja kufa, Muzero Ra Desire Kabila kufa, Katu Mamwa kakufa, Moto aza, pli fort azate. Nzambe za tout puissant. Hein? C'est le Dieu tout puissant. Bato tout bazalaka ya kalaba lekana. Félix, yonanga lobi toko lekanaka. Yon ngotiki langa. Otika mabele nangana maboko. Yabatouchi. Non, je ne peux pas accepter ça.
na ko absetaka ya ko jamais na ko négocier ka mabele ya Congo na mutute ya ko peuple congolais bo faire attention tous an itlelo ezali 13e jour 13e jour ya ultimatum ya soulèvement populaire ultimatum ya ko bloquer l'ambassade et tout o ezali libanda on doit faire ça on doit faire ça l'ambassade wana ils sont mama qui n'ambongo ya Rubé Roité ya Félixité ya ambassade sont mama qui n'ambongo ya Zaï pour peuple congolais balibanda baso raba denale baso raba visa baso ngamboka ambassade ne salima qui teke tous la nakato occupation bato bato no sera visa bato ba raba denale bozo mela bato bambongo a passeport bozo foot sa bato ba $55 n'aéroport do bozo boma non pas jusque là les peuples congolais. Boza les boza peuples en Zambé. Pourquoi Burundi ma humiliation ya dengwana? Nous sommes humiliés. Ba pays tout Afrique zo totikeli ba Rwandais tant. 2007 2001. Ba zoba ya ba mikolo tourna ba zoba. Ba su pouvoir ba pensa ngoi pa batuchi. Ti ba keno kanisa Edi Capel. Colonel Edi Capel la mota boma Kanambe, Muzero la Désiré Kabila, Yewana, Elongoka, Liboroda, Likola, Kasa, Mokongenguma, Mokasa, Seria, Bavelo, Yaba, Hindu, Kanaba, Baonga. Tous à Congo, Totika, 6 Rwandais, 6 Onaebi officiellement. Ozoari d'Hippolyte Kanambe, Rubelwa, Moïse Mwarungabu, Jeannette Kanambe, Zoé, Bisengiman, na bizima kara societe na zobo oyo azala maladi vital kamere 8 do 8 touch bar atabino moko jusqu'à quand boko comprendre les peuples de Dieu jusqu'à quand boko comprendre les peuples de Dieu jusqu'à quand bozanengenini oh makamba Congo etali bisote Yokufa na olibanda, tika naona mabele mindele ya malili, pa nu, bisu tuwa ya kibitumba. Nous sommes choisis, poto za la bagerie, poto bunda bitumba, ava bisu to kufa, ife to tika mabele na maboko abana na bisu, generation pa generation, to te ya batubulingo ya mabele, lokola Israel, lokola ba français, lokola français, ya kasa, kotouche mabele na bangote. Ba libanien, ba botoli mabele, ba chinois, ba indien, ba pakistanais, ba botoli ba to mabele, ba zo beta ba congolais, congolais zo kufa na Inde, na Chine, partout, congolais lino achaka turbi na Chine, congolais lino boma chinois na kata Chine, me ba chinois ba zo beta ba congolais, bo vando ka meme, lo kwa mouton, toti kanzamba rosal, quel dieu, Au commencement était la parole. Au commencement a été la parole. Mokili et Salemaki na liloba Nzambe. Nzamba pesimino océan, terre, forêt, rivière, lac Tumba, lac Maindombe, lac Tanganyika, lac Kivu, Mpaku Nebila. Nzamba pesimino toutes les richesses. Or, coltan, cuivre, cobalt, pétrole, tout. Bobo na bino kozwa. Nzamba pesa biso deserté. Nakata soleil 45 degrés, mvule beta ka chaque jour. Tolo nakate, topesha kate, pas d'autoroute, mboka bato bazo kufa na malaria, na typhoïde, docteur moga bimisi kisi ya malaria, babete masasi mabomi. Quelle sorte ya peuple, quelle sorte. Na lukina iba ba congolais, non, boza mauvais. Peuple congolais, boza mauvais. Mauvais bozana bolingo nzambe te bokono sambela ka bokena ka tourisme bo sambela pona mabele bolo ba vérité biso to ba to moko eza na France na ba Belgique na ba Londres match pona makamba Congo Londres bimisi 5000 Belgique 5000 France 5000 ba Congolais to bito kuta na to sala dega na France to ko bima 200000 une semaine to ali banda to si solution mboka toi capable à couper un bandeau comme ça ça babima
pour moi ya Congo ça va diaspora bozo kunda bat bozo futa ba classe bozo laisse ba famille mais yo ndimi na kaka oza la pêcher o laisse ba to bi mamo pao diaspora bo libérer ba famille ba mi libérer bo ko laisse ba to jusqu'à quand il fait moto to a travailler na ko na e moto to a lona moto to a cultiver moi moto to a pêcher moi miliki moi fromage boza kata fromage te ata bougie a pamba o créer alimenti libanda makambo tu libanda eh obino bolona ba terrasse masanga bolona ba église des sommets tala bilanga na bino masanga distraction théâtre mitakala makambo ya normal boye bolingite mais distraction de bolouli oh babomi kitir baboy ba misise ba bet plaisir mais on a ma belleté au préféro que la musique mosé esclave non il est canaté musique kuzonga na 2085 état que wirera jibira kofira wazekwara farira ferera iritera ba kuzwa conscience bango bakanisa ki bako manipuler ba congolais état que Dieu existe et kole kanate jusqu'à la libération totale de notre pays il fait tout mon Congo ezogi na maboko na biso tout ça état des droits mibeko likolo ya bato biso na se ya mibeko bamboko Belgique ba France mibeko likolo hein mibeko likolo peuple congolais mama na biso ana nazozo avocat na ngai tel so na juillet boto sale la plainte na congolais na parmi ba leader nazali basala donc yo bazo sale la boke tu marche pas de problème sala no lokuta créer tribaliste non mais biso etali biso te peuple congolais bolo mona ba distraction ya famille ya Tshisekedi musala na ngolo lokuta mensonge ba lokuta tande ba memi bino bozo bona mna bazo kosa be bozo landaka bozo bona bazo kosa bino bozo landaka peuple ya ndenge nini nzambe na ngai quelle sorte ya peuple nzambe na ngai nalo bana monoko nini po peuple ya yoka boko yoka quand jusqu'à ka boko comprendre peuple il fait bon comprendre il fait bon comprendre fait bon comprendre nzambe hein fait bon comprendre fait au vani boy na mwasina mobali bo vani bozo landa ngai il faut non tok mama bana limbi sanga ndenge makamlikana bana osoliso pardon tozara ini to munira mabele boki marche na Londres bo bana mikana Londres ba ke Londres o boki marche na France o bana mikana France ba kit c'est comme ça l'amour unité union faire la force tant que toza ini yango zo sa la force na biso Félix ayakawa akasuka ba kino ba tikela ki couloir ba vani na bandako batumu lungwa bobota ba beta bino katunga dipiron eh dipiron ti ba batumu suba koma buka likola tonga ya dipiron malaria bovani Félix Tshilolo toi tu crois que nenge ba yebisa ki o kito maîtriser ki sasa ba ndeko no kometi okutani na yango na nkombo ya bakoko na biso moni bakoko ndenge babeti yo okozonga ali omoni kozonga na ndenge ozozonga kokena na walibela yango wana kozonga ozozonga c'est fini la histoire soko démissionner te tozo bloquer tout yoke ambassade kozo po moto agane bosakani na biso na 2006 bosakani na 2011 boye kosakana na 2016 et ce 2018 tous en boka tout ce qu'elle a mis non pas jusque là hein pas jusque là tout ça basi na binote hein oyewa o vimisi mutu oye na vio ya ba rwande o kiti na ngoka Paul Kagame o komi mwasa kaname na Paul Kagame toi tu crois que biso to ko za l'informer te hein zwa bande kuna okene na Rwanda na Kigali kena kufanu ben Uganda et papa pare na homo 7 tu peux pas jouer avec les Congolais tu lolo hein un vaurien hein tande ngozali salité mokobui
ata mafuta zo simote oya ko sakana nayo akukuta na zero osanin olena kagame kagame wa estremine ba kongole olena kanambe wa estremine ba tunakasai ne varisi boshab na sami badibang boza banani bino boza banani o boketu tokoluka to bomae nakuta na mundi kuna biso moka kaza o tomoni ba sms sobet ngana ko beta mapo ya ngone ko bangisanga na kolbeta mama na zalaki te na eba ki pe makamwana te na koi kole kakate na kota na ba distraction na esplika kabino mille fois na zalaki te na koi kobeta mama te se ma mère me a kosi oneza sorcere aza sorcier bo eskize nga mama ozali ndoki okomona bola mute okomona ka bola mute ya mwana po mwana bola mute oya poto musala no mensonge lokuta ngana kurufinga na kufinga baluba babomi bato na kasa depuis baboma makamba kamuna sa na tanga ka makamba kasa chaque jour poza mboka na ngai nga sa tribalité nga yo mon nga na bundira ka lidera bandala ube ya bandundu ube ya kasai ube ya sit non moi je suis leader ya Congo nga sa leader ya clanté ya tribité ya village té ya collectivité nga sa leader na Congo tamu na beta ki miziki muluba mokongo mutano ba mukamba katia Tanzania ba ko de vila ba totu ba sepela ki na ngai yango ngai kumba na ngeza amour na linga moto a NT moto a divisa ka ba toté na linga moto a nyatela ka ba toté na linga moto a mona ka ba to pamba té nga linga ka amour moi c'est l'amour nga na ya pora huwe loko moko té Yango na peuple congolais na se na zo avocat to sala mama na prête mais etali biso te makambwana basala marche te tango babomaka bato na kasai basala marche te le 19 septembre kanamba bomi bato na siège IDPS basali marche te ya lokutande balingi basangana mo 4 personnes bango tu baluba basangana contre Bokechu mo na Congo les défenseurs du peuple les gardiens du temple Boko sakana na moto ya zana puissance ya nzambe, moto ya zana aura ya nzambe, yango yalo kasoko kabivanda, kubimate zela jeep na yo, otambola kana jeep na yo, boko kapas, boko jwa goudron ya bakongo, boko sango potopoto ya ngai, boko liya ngona mikate ya tangausu, boko liya mikate boko jwa liboma boko bela, boko jwa iba 4-0, ba 3-0, esili, chilo le yon ake, saba no piop no, Talaba izau bozo teka mboka likola katsairo. Felix wazarai kolia ba kanisha na ba buladok na ba whisky jivans kolia pondo a maimai na makelele na ba cheke cheke. O lelo a ibo yuko lakisa batoke. Ba banga bino, ba intimidation. Yani, azali president ya village na bino, ya clan na bino, ya collectif. Pa ya o Congo, l'état n'existe pas. Na Congo toza... Tutuagi na president moko oya ganyaki na mitema ya bakongolano sese Martin Fayulu Madidi. Nga suteraki Jean-Pierre Mbemba na 2006. Na suteni ti Jean-Pierre Mbemba koti prison. Na zo kere kuna na mama Liliane longona basabeto. Sa c'est l'amour. Na suteni Etienne Tshisekedi. Depuis ba election na ye tourné na ye tout. Ake de France na kene France. Asalabu na sali banzembo na mbongo na ngai. Po anibo kritika ki ngai te. Titi mokolo Etienne Tshisekedi. Atindi docteur Loseke. Abi bengela ngai. Mon fils Boketu. To solo ane a partir a Kinshasa. Na hotel plaza. Plaza ya ki Renio. Ya oya. Benga ngai docteur Loseke temwe. Na Jaco Sayar. Na zos. Na bi ven Jaco yaga na osolo ane Etienne Tshisekedi lelo. Na solo line na tulume. C'est toi le président. Yonde moto ganyaki ndenge nino vandi kimia ifo Boketu na kubimisa ka lisu bato libanda ta bon bongo suko biso to beta me ba kacha judice yo vani ni bituma na ngane bani wana c'est complice ya ngoti na tele me la ka Felix o kiti kosakana na nzambe te kosakana na bato ba bane lo ko nzambe te kosakana te Kosakanate, bosakanate, bozo ya ba blague na bino na Congo, ya président ba koto vota ete, to linga ka ete,
peto kolinga ka ete clair hein clair azoliana azolia andimasa les pattes avec ba rwandais trolinga ndegenin mboke zano ki passe trolinga ndegenin hein so ki le lo Félix siko abomi kanambe abomi rubero nakobane ndeko nanga félicitations azoli je travaille avec lui. Mais comme il travaille avec les Rwandais, na koti kaete pour mota gagner l'élection, le président Eli Martin Fayulu nga vivre ka comme ça nga za moto ya hypocrite o ko sombanga na mbongo te. Non, non, na quel mbongo wa. Hein? Na bundi bituma 24 ans au diaspora lubiteni. Boketu ale mbongo, basombele ndong, mbongo boketu ba corrompre na 3000, boketu tala ba mensonge. Le loto sukiwa. Il y a Laura Sokoko millionnaire. Bon, si la moukoumona, film y a Laura Sokoko à Nabilang, à la bateau de pêche, à la pétrolier, à la hélicoptère, à la jet privé, à la hôtel au Kabasosa, comme autour de Braza, na Bangola, tout. Abilek Nangaï Kosenga Motumbongo te, Nana li directeur financier na yo, Vana Nandako, Semene Zakoya, Ozoa Jipi na yo, ou la kisango ke, ou soumami, avant décembre, na repè sa onda ku place ou na repè sa yo. Voilà! Soki motone, ou Moïse Katumbi, soka somba kango, na koumi sabino ke, oui, ba soube ya mabete, ba pasteur, koutou bozo tokina bango ba flat hotel, ba pasteur, bo soube li bango ba kamia minene, ba zo estroke bino, bongo nga y moutou, makamo nga na zo loba, il fallait mou tomba loba, mou kuna loba, wale sa loba, Denis Le Saloba, Mamba Sikade, ba passer à France, ya Belgique, ya Londres, ya Canada, ba loubè, bisabino vérité. Mais ba zui vérité, ba bombi. Mais nga na bimi na zoe bisabino. Na zo lobe la bino, na zo klesir bino, ba vérité, oyo bozo banga. Na zaba loubi, boketu, ouais, mon fils, po kala, na komina kisasa ba obe nganga mano mané fils de Dieu. Na zala ki mono na boya ki bitinda te, ya ba mama, ya ba yaya. Yaya tinga sobelo na kenga na kola ndenge wana. Na ebi enite, na ebi mute mama bete. Me a partir de justice, na moni ba grand professeur université. Ona banai ko respecte. Ba prefere ke, kongwe tika la esclavage. Njamba tena na kui mile bango baza elokoni. Ba mokolo pombo, ba obemi naku, ba nani kumune nani. Ba omusu na mona ka bango wa. Ba homme soit mukusa la tiara rouge ba José Makila ba Atundu ba ça le con balekinga nani na kuiba mbongo ya Congo oui na ko exterminer peuple congolais oui na lekina bango na mayela sagesse ya bunzambe na leki bango na bolingo ya Congo talange ba kufi yebisango ba kunda ina ndako na bomengo elongi na ya loka sokoko hein ndiko na nga waya vi na sali mbongo na simbi avyo nana millions na zola na ngo eloko ni ona sente na muki na banga ko défendre Congo pour na bandoki ya Congo ya Laura Sokoko. Vive Laura Sokoko, ça c'est un nom à féliciter. Allo beata to trip to kubunda yangwana peuple congolais, le peuple de Dieu, moment oyo ezali moment ya ultimatum teni militaire tango na ko sabino ke eloko ane salima, bo bimi to sali, il fait to bouger monde à ténèbres. Ténèbres to rotik la bango kimet, il fait ko bouger bango. Il fait ko bouger bango France, Belgique, ko bouger bango. Bambassade na bango e salate, il fait ko bouger bango. Ko zouk sabi tumba na moto, jusqu'à la libération, yambo kanabiso. Boutika lokuta, boutika lokuta, lokuta, et ça bien été le coup de Zalindoki, le coup de Yangwana Batek Bazu Kongo, le coup de mensonge, le coup de le coup de Yangwana Bande Konangai, dans les cas qui peuvent expliquer, tout solo lina moi si ya Mike Mukebai, Mama Kokoti Mukebai, tout solo lina e, ya l'aura soukouka du charge. D'ici là, à Koufoutanda kwa Mukebai, 6 mois. Tout si salon makambo, tout ça rango, d'ici là, n'a ebisi maman kokote ke, Congolais a tchakane contribution te. Congolais a repèse le 20 euros, mais a komisa ango 20 000. Ok, n'de konama ke mukebay,
akufeli Congo vérité kaka ndenga na zoloba eh mutu nana nga moni make mukeba ite mukeba za muluba te eh mukeba za muluba te ma boy Félix nande ko na biso mususu nani soki noka ke formation ba to pensanga babi balukuna ake kuna na fête na bango babi balukuna akoti na kata fête na bango kuna kenaipo ya jili kambo ya ya clan kade na zo ba komi kuna krisati seke da bengani ye eh na mosi na ye Denis babengani babi balukuna ya wana bisu moto ye bisinga mena bisu me babi balukuna yo moko zalaki na kata komba olo zonga na place a vérité mon frère koza l'hypocrite testa mozona zonga na kata komba eh o ezali moment ya vérité eh moment ezali moment ya kolaksa amour to bunde la Congo l'institution ekoti kalaka mabele ekoti kala mais bato bazo diriger Congo bakokende génération par génération chaque siècle ezana changement nango lobi biso to koleka Christian Tshisekedi do azo teka ba mabele a Congo les grands mafios Leki wa landi Félix Tshilolo babengani babi balokuna bima bima bato bazuye ba bimise libanda eh bino na bino moku bata village baluba na baluba bakomo bengana eh vous croyez que na ba haine na ba intimidation na escroquerie nde Congo ekotombo tongelo kote bokotongelo kote oké na mo école moko boy to ti croque école moko boy ya lemba Ube ya kantia tisinde Congo. Tango lubike, e classe gratuit. Salaire ya maître ya combien? Combien? Eh? O katolika sa, yomo okuto kena classe te. Eh? Interna okima. Bekol tu okima. Olinge ka kufanda na pembe na mamano po, babele sa kopo no amai mai. Eh? Na mutua mbwa ya ke ya kanishi ya buladok, bouillon. Eh? Na fufu a kakoto. Bino, boyaka bokangi, bokangi, bokangi. Vous croyez que vous êtes un peuple congolais, père? Nous avons 500 personnes na yo. Ou bien 600, y a ba wewa. Ou tiens, ba mona, na limite. Vous croyez que yo awa. Awa na poto, hein? Congolais, tu as un kada, zana congélateur, zana frigo, zana micro, zana four. Congolais, là, on est bien, là, on est bien, soka linga le soso mobimba. Awa nzale za nakate, miliki. Eh? Ukanga ya wa miliki ya li, maya bana, na gomo mela spa, na mela wa maya spa. Eh, po ezo adula langa ba maya vye za li, mena lula langa spa. C'est ça. Eh? Ya mwana, peuple congolais, toi na kate, bo kota na distraction te, Bobo sala makama mama na lokuta soki na zui maître avocat na ngai to kosala plainte ba témoin bazalaki ba kwa ko témoigner et puis bolandi botio ba to ndenge bazo sala peuple congolais komba na biso za mama anate komba na biso za komi divisé te eli kamba balu ba te bangala ba tete ça c'est la distraction balingi bazo pia bango ba sairo ba desa balingi ba limate biso pe to makasi na media Commandez so, alubaka bien, Edi Bolombo, Ipo Waiza, Pichu Shomongo, Koko Aluoz, Nani na, Nani nani, Christian Bola. Eh? Na Baliangando, na Joël Konde, na John Liu Willy, Toza Ebele, Otolo Bapo na Congo. Ya homo ni bazo kukabisu tala na Bokoto, Bokoto. E puis bande kotu Bokote awa, na moni Bokote Ebele bo sabone, Bokoto TV Bunyati à rouge bo s'abonner partout Bandeko France Bokoto na télévision parce que Mikolo na ngo bi mal chuté pour Mikolo fina vana na ndako ya lo sokoka bi non na zotero ba provision na yo vanda mai na yo course ya likane na lobaki na bimi na zongi na za moto na bangi na ngape moto te na kobanga pe moto te pour portable na ngai ezan écoute portable nangai c'est ezana sirete berge balande la nangai bazo batte la nangai et tout o meki na niatika buto ba kodo ba pesa nangai bazawana
na simanda kodanga wa police ali so te ku tata makele le mokorona Moïse yava azonga classe osaka mo makele na miteno ka fungula fenêtre quatre camions mbili bimi oh mbakoti ba chambre nano Moïse akiti babini non kukanga tepo aweza bakoko baadi yao tolingi boye ezala na lemba na matete na nzili na boende na bandu toboy bana na biso babota mana tapage toboy mitu ya bana na biso ebeba lokola bobomi education bobomi santé bobomi nyonso toboy yango tolingi bana awa batanga yango na badavina batangi asine contrat na banque mais alobi non papa na kera mbongo ipaite na continue université na bia bravo abengi papa kulutu ne ya lora sokoka lobi na zo continue université tobi oui ça va continue yaya non asisaki yo na vani na biro continue yaya Cédric pekuna na kata cuisine tanza mbape singa mona za chef ya cuisine place basala ka hamburger moko 35 euros petit papa zali na bâtiment électricité asala ka ba peinture ba makamibele c'est ça nzamba pesi mwana na mwana oya ye mission na deranja bana na ngate mutro muta vande pa na ye kimia baluka vina bango mutro muta sali chasera vya kerana mobali na ye Cédric akendaki kini abali pe mwasi na ye chamala yo siko okwa ko separe Congo yo nani kala mingi te Ryan pe asalaki na kena kubala mwasi na ye azo asazwi pe sal ya munene ya 600 personnes ya lora sokoka bi kubanga te wayambo tukutina bambongo bato bakolia bamela c'est ça bana nanga bazwi basila bango baibovanda bongo ngana sali bana nanga babali babino vi papa tamusaki vi na ye na discipline biso pe tokena na discipline yo moni bana nanga bamelaka masanga bamelaka ba cigarette jamais éducation bango tout ba koli na ndako ba ibi ba pa ba tote so ba ke ba voyage na bango chance la vie kenda ke wa foot hotel na ya la la zongi c'est ça la vie tolingi vie ya nengona congolais longwe na tisasa ake vacances na équateur a foot hotel oye équateur ake vacances na goma foot hotel oye goma ke kindu ife ba congolais ba ke na ba vacances nengona autoroute na voiture na train ya kitoko ya sika autoroute tournée bateau bavion mboko ka Turquie et le Congo na développement peu ba Rwanda bazwa bozova na ke gouvernement quel gouvernement est-ce que général de Gaulle na ba belge à l'époque ba benga ki Hitler gouvernement bato ba s'occuper mboka na bino bozo benga bango gouvernement bimi tozo dire mais bois malade bois fou bato ba s'occuper na mboka na bino bozo benga bango président bois fou ba congolais bo excusez ngai bois fou ta no ka bato ba zo sa ba analyse bois fou ça fait bon dima ba rwandais c'est vous les congolais ba ta ba analyse ba journaliste boza malade boko kufa bino tout boko bikate na mona ka bino makambo sala ka mabela ko na bi na tambona na mukina mona na bato te boza malade tozo zila Félix et Abimsa di un traître criminel ba fabriqué azuité ba fabriqué pe bozo zila et Félix ibna ki pour les sab na les sab noté ya ya sala asali kombo na e a pié tour na e a bongisi via mama na e na bana na e a somi bango bandaka mwana na mwana somi vila bande kwa bara tiseke di tu ya mama mat mutro muta somi vila ya ba 500 000 ba 300 000 ba somi banda ko cash awa na Bruxelles yo vandi ozo bete la batu maboko ba zo pie ndako nao ba bomi mwasi nona bana nao yo tata mba ozo bete la muninga nao maboko vie zate su le loto zo felicite ya lora so kokopo a sacrifié vie na ce homme azala ko ka papa mbemba saolona lokola ba balusa kifana ba kasebu ba PDG Ledia
tolingi bata nengi ona ba kisomba masko tolingi tozonga kon Zaire ya lobi tolingi ba bayalo ka sokoko ba kisomba masko ba mbemba saolona tolingi lobi ba ferie o ba kopesa bato misala tolingi teke to betela ba pasteur maboko ba politicien maboko ba musicien dans l'état nyo seza ya kokufa. Non, pas jusque là. Yangwana bande konangana le kaki ultimatum le lot 13e jour ya dada 13e jour ya ultimatum bande ko tout na zo sur abino na kisasa bo continuer mobilisation to routine la bino bambongo pona bobo ka babilo kona très rapide parce que 15e jour soki a démissionné te 16e jour bandeko amasina njili bokanga aéroport bokanga aéro njili kimbanteki changu bokanga aéroport bandeko baza kota matete lemba na komina kisasa bobima boyati na boulevard triomphal bobuka wana bakomekate et toute de façon soki nzamba souffle et silia nzamba za capable a utiliser ka bokechoyo na ba combattant na ba patriote bravo na ba tutu ba obunda na bosolo toloba un seul langage c'est ça le problème et tout suite on passe ultimatum na RTBF bolandinga ndenge na lobaki ndenge na lobaki bolandi na RTBF pour qu'on la langue ka français allo ba ka français té et bi français té do tamo na ba na bandoko kota na ba biro na bandolo sorane po français congolais sa oki français ne fin du monde sa oki français ne motaba est angola ba tongi ba 1500 km na français ba chinois bugno to ko to ke chine chine tonga mi na français ba français ba tonga français na bango na français na bango dubai et tonga mi na ki arabe arabie saoudite qatar Thaïlande, Hong Kong, batonga ngona monoko na bango, mais bino moto boninga ka français depuis bobana français boata landinate. Mboka ngungi. Mama ye mo bato bazo kufa. Clinique ngalie me kufa. Pédati ya kalembelembe bato basundola ka bana. L'hôpital Bondeko e kufa bo msangai bino bata mayele, bata français, ba professeur ba licencié, ba docteur en droit, ba maître, bo salini na Congo. Bo bazo ba bo mayele te. Mayele zali sagesse, amour, esprit. Soko zana bolingo, ndoko tonga mboka. Ba bolingo ba be, o to vandia ba belge, bazo maîtriser bikolo mobimba na administration. Ta premier ministre a démissionné lelo. Fin du mois ba ko futa bato. C'est ça likambo tolingi. Likambo tolingi yangona. Français. Français. Ba Rwanda ba botolino Congo na kina Rwanda. Akanambe na Vital Kamerhe na bazoe, na ba Janet Kalabta ba kutara ba zobina. Ba obina ba danse na bangona. Na kina Rwanda babi, peuple zoba. Peuple moko zoba ba politicien ba zoba okuna so miki to corrompre na 1 million di akanga monoko okuna to corrompre na 2 millions Félix di alula mbongo di botchaye wana afukama azalaka porte parole to pensa ke kaka avion présidentiel au tambola langote abano tambola kaka na mini Maurice abano tambola kana mwa tapi ya leliango non to na bezo ba zoba te tora bezo ba bato ba na milimu bato ba en amour pona ko changer ba donné ya mwana ya lora sokoko ndeko na nga ingénieur Steve Manungwele yone moto administrateur ya Bokoto TV na ndeko na nga Papigel to si sa makamboyo bongo to regret problème ya télévision za la complet boba no mona ngai sou na molai boté boba no mona ngai penda télévision
ndenge bomona kala ba te faire tout na zole ka en direct na Facebook na YouTube mais na segi bino bande konanga partout na Congo bo s'abonner na Bokoto TV bo s'abonner kana Bokoto TV na ninga va to koma fin du mois to kokisa nombre wana to continuer jusqu'à télévision efanda kitoko to banda koleka na YouTube na leki na Facebook mais zole ka na YouTube na pesi mbote na Claudine Diasuka, notre Simbelenge, ma fille Elimbisa, tango ya ki Liège, ngana gina mama kamba wa programme yoyo, na zoki taya komo. Na mona bofis na nga notre Simbelenge, na bakoko na nga Claudine Diasuka, merci. Papi Gen, merci. Honorable camionnette Mbola de Sandafu Mukimbang, honorable, merci. Maître Gorbatchev, droit de veto, mbote na yo, Achille Mboyo na Londres, ingénieur Achille Mboyo, merci. Mbote mingi na Yalora Sokoko, nde makambo, yende Yalora Sokoko yoanaye, oboye, senge exil na yemen, Yalora Sokoko aye na vérité, Yalora Sokoko, membre à peuple Mokondi, Yalora Sokoko aye na soutien, ya bitumba oyo. O mekipo tchete mekuna yaza guéri. Ou m'équipe ou rejoua ma sas, ou y'a bien Angola, bas Sakanarate, ils ont pays de guerre, faire attention. Ils ont Congo, ou bas Rwanda, bas au bête biso. Kuna yarwa sokoko, ana bingaba militaire, n'a mon amon arrêt ba fauteur, moi tiningae, fauteur militaire, n'a ba lance roquette, ou m'équipe ou joua lance roquette, pas bête ou lance roquette, n'a l'issue à gauche. Angenga, merci mingi bande koutou bolandinga, merci. Tokutani lobby na 21h30, Nzambe abatela bino, tozana kati ya itimatom, ya 15 jours, lelo 13e jour, lobby 12e jour, bokomona makambo, oyo tosala, etake babundeli, yamboka, tozali mibali, merci na bamatu, bayaki marche, merci, na bandeko tu, bazolanda toujours, tozu le contre-temps, pour te vérifier mes formations, mususu, je crois l'obin de te vérifier mes formations, et zo le kana est, de te le kapo, toi et sabino, matila aba koko, et batte la bino tout, partout bozali, Steve Manuel, Papi Gen, na presibino tumbote, Johnny Mage, Netazini, Johnny Mage, Netazini, merci. Steve, merci, na clip au saliwana, il fait le kara chaque jour, il fait le kara toujours, na ba émission, au tcharayango, et le kaka, clip ya Bokoto pona makamba Congo pona libération ya Koko ya Congo ya Laura Sokoko merci merci na ba membre nyoso obola ninga mukilimomba na Facebook na kati ya télévision Bokoto TV bo s'abonner ya Laura Sokoko nde makambo tokutane lobby makila ya Bakoko pe ya Yesu Masia ya Tata Nzambe pe ya basali nyoso o Nzambe kitisaki na mabele ya Congo e batela ba na ya bilaka Tokutani lobby na 21h30. Merci.